toza na 3 stati ya mibale. Premier stati ya mibale toza na homme riche frappeur, deuxième stati toza na homme pauvre frappeur, na troisième stati toza na homme sincère. Tobenga neti mona bato mosusu na ndako na ye mosusu na vie quotidienne na ye avivane mabe mais omoni na Facebook basali video mo boye asali live mo basali video mo boye na mutuka yoka ba dollar moko yebiki na Afrique maman na alala na ndako manzanza ti lelo mesali 8 à 10 ans 5 ans na poto nzambe pa zo pambola o ozo pe moi un peu mais yoka ba trafic pourquoi bino ba papa misusu o bola mo mkina bino ngana zo beta secteur na papa mi ba mielna eza bino tu babone ya BBC Miel TV ngalinga benga bino ba mielna po wa cher di wa cher quoi soki bino te boro elinga kotimba te di tala nde tozotimbisa boro yo tala ndenge boro ezotelema balobi 2021 BBC Miel TV nde makambo bosabone bolike bopartage bokommente pe et surtout bacommentaire chaîne nanga chaîne na yo chaîne na biso nyonso oh timba bakotubela eloba bone tout ya BBC Miel eloba Melina elona ba oyanga. En tout cas merci beaucoup na consommation ya vidéo na biso to bandaki pona ba papa. En tout cas boya mengu na maboko ko fongama esalinga bien na moi ba papa ba bengi ba maman ba bengi ba pesi penga mayel ba pesi ba sujet na bango. En tout cas esalinga bien esalanga toujours bien ndena loba ke boro za la bord na biso. En tout cas merci mille pour le soutien tous autres teams ça toujours boro les deux tous na continuation tous toujours na continuation il y a vidéo to belaki ba papa nayebi ke bobengaki babele babengaki bacomprendaki peut-être message na message nanga bien tene nalobaki nga nalobaki te ke bapapa tout oyo baza na mbongo baza bafrappeur nalobaki pe te ke bapapa tout oyo baza bamari baza bafrappeur nalobaki bongo te nalinga naloba ndenge en fait toza na 3 stati ya mibali. Premier stati ya mibali toza na homme riche frappeur, deuxième stati toza na homme pauvre frappeur, na troisième stati toza na homme sincère tobenga honnête bon. Na troisième wana oyeba mobali waza homme riche frappeur ndenge nini oyeba mobali waza homme pauvre frappeur ndenge nini pe oyeba mobali waza sincère ndenge nini maman. En tout cas nayebi ke papa nayebi ke mission na kendeki nango mpe likolo lelo siko nayebi na kovanda kima tosolola na bino moto ya liboso homme riche frappeur na homme riche frappeur okomprendre na mwa basine oyo nena ti biso siko homme riche frappeur eza mibali oyo bayaka batiaka babie na bango ange na ndenge nini esa BBC Miel babie na bango ndenge nini mobali moko balingi yo akomi kolakalaka yo wana homme riche frappeur akomi kolakalaka yo ayaka koluka na bamituka bien soki aye omoni esweg alati kitoko propre sola parfum kitoko telefone ya bien omona mpe ye nde bapromese ebele ocomprendre mais asala ana eloko te ye kaka moto avivaka bien ye kaka moto aza na mbongo ye kaka moto ayebi boye mpe homme riche frappeur oyeba ye ke talaka controlaka mpe comportement na ye ntango boza na ye soki amoni bana basi akritikaka bana basi to asalaka mpo ba homme riche frappeur ebe so amoni mwana mwasi omo critiquer en tout cas alati mabe sur la parfait kitoko te motuka ne mabe po ayoki soni ya koyebisa yo miso te ndenge omona aoloba ndeti aolobela ngo mutu mosusu nzoka ne na sesi aolobela yo donc ayoki ka soni ya kobeta fara amoni ka mutu mo babeti mwa masove ma vrai chéri madati mabe de ba homme riche frappé baza bon ba linka ko critiquer biloko mike yeka mona suki no eza bien te yeka so parfum no eza makasi te yeka bilama no la te eza bien do ye azaka wana etika ye amitié ange donc ba homme riche frappé kebe
bayaka maloba mwa kitoko pe alakisi yo neti ke mpe bahomme riche mosusu frappe baza mpena ke akuti yo boye telefone eza mabe par exemple ataye mpe petite sœur yo mpe ati osalelaka basamsung baiphone 12 ebimi eza na mode yango wana eza na ta mikolo akolakalaka yo soki mpoza mpe sans esprit ma chérie abeti yo mpe afrappe yo mpe ajafe yo kaka mpona biloba loba ke mpe bokene ye mpe na shopping botali mpe prix mpe ya telefone amemelo bavi mo badelix moko boye oyo ezaki omona pelaki asuki osuki mpa na ye nzokana aza na mission ne mpa na yo akoya mpela bakofandisa mpe akofandisa akobenga mpe na restaurant mpe na bamaster na yo comprendre asimisi yo mpe ata mwa $50 toboyi te me akoyebaki yo moko soza mpe ya $30 akobenga mpe $30 avandisi yo wana boomela mwa jus mwa nini ye moko aza makasi na calcule acomprendre yaki ndenge aza be petite oyo azangaka mpe mwa 10 te amemi place moko ya bien alesi yo mpe premier jour bamosusu mpe balesi yo mpe premier jour olie mpe kitoko deuxième jour akabeli yo mpe alesili yo siko komozongisa donc même so yakabeli yo ka $500 mais yo surtout ka bokabeli ya ba $3000 ba $4000 baza ba homme riche frappeur baza makasi ne kobanda aya ba fiance ebele ba promesse ebele akosala le mois des promesses pour la lisa wa beto kao quoi vous comprenez abeto kao après ce qu'on va nous récupérer fois 10 fois 100 ça dépend de mikende ngo mo sozwaka to timba na to ça ce qu'on a statut monsieur ça va homme frappeur pauvre homme frappeur pauvre baza homme ba jeune au balinga par exemple baso baza na mpe au monde jeune alinga mso maman mkolo oza maman keza bogara alinga maman ndenge ni par exemple au moins pe jeune ça alinga na pe jeune fille moko mais maman na jeune fille yango par exemple baza na réputation bien te mais aza na moi mpe mobala tika motu tomona bato mosusu na ndako na ye mosusu na vie quotidienne na ye avivane mabe mais omoni na Facebook basali video mo boye asali live mo basali video mo boye na mutuka yoka $. Papa yoka $, mais yo moko yebiki na Afrique maman na alala na ndako manzanza ti lelo mesali 8 à 10 ans 5 ans na poto nzambe pa zo pambola ozo pe moi mpe mais yoka ba trafic pourquoi bino ba papa beaucoup ba papa misusu o boza moi mikina bino ngana zo beta 7 na papa o baza na moi mpe parce que na yebi na zalaka fille ya monaka to so la pena baninga to na komi na conclusion que mes bal o baza na moi mpe ba koma ba frappeur donc 50% to limite que 100% tout c'était 85%. Oh baza na ba bien ba comment ba frapper ba comment ko exposer ba bien na bango dès que lokola ba ndobo ba pêcha kabiso encore moi ça la ngomona dit bien te moi ça ngomona mbalo ada swagete moi ça ngomona mbalo ada na chaînette bien te mbalo ada na montre bien te mbalo ada na sola parfait bien te de bazo ba bien na bango ba tia biso wana ba pêcha biso de soit alinga pêcher atika ba bien ale baso baza pe faible baso baza ki azana ambition te na vie moi so ada feniette goigoi au mona po ke pe karabo ba homme pauvre frappeur au identifier ba monde enu baza mi balo baza kaza do monde ti mutumo baza asa soumise asa comme kiti ça donc nous am sortindi était bon bolali na tombo moko de la muki asele le moi petit déjeuner na tombo moko la muki asele le moi petit déjeuner amemeli na mbeto o mona kabula moko ki sokola boye mona biso bébé ko sokola no so vêtement na ngai te bébé ko sokola no so vêtement no te bébé ko no sokola so vêtement ba ba homme frappeur pauvre donc a comité de kola yindi asukisi mokili onde ya lingi ona ndenge moko ma chérie nzokande azolona po yebiki yo okina obima tongo lokaka mo mpe ayebiki yo moi lipa moi parfait moi jean moi body moi chemise ezangate on a baza ba homme frappeur pauvre comprendre kaka alingi musala te akofente mo un moment de mo kaka akokine su musala ngote homme frappeur pauvre yebiki kaka au moins jeune mo lingi propre mais linga boulot tana lokoto depuis à métier propreté na ye de soit jusqu'à moi $50 ndi makuta la lanzala kuvanzala mais jean ezangate moi parfait moi chemise ezangate on a baza ba homme frappeur pauvre bon oyo ebisango te mie de bango sukwa olobi ba homme olobi pona homme frappeur riche olobi pona homme frappeur pauvre bon homme sincère badami balo bayaka ke okomoni boye bata to pas des statuts homme sincère riche ça homme sincère pauvre ça premier homme sincère riche au monde jeune mo boye ou papa mo boye ou be mo bali mo boye na mokuse o mona za humble asa pena moi
Vini a bien, manda kona bien, mutukani a bien, azape na boulot na bien, compte bancaire pe vanda mi azala humble. Atabi no boulot lu babouz, yazane ka humble. Donc ayo kara trop aloba moké. Voilà homme sincère, riche. Homme sincère, pauvre, au moins na ye mutumu pe boleka ka, au moins ke azape ka na mama kima po mobali so ki diaza sincère eloko liboso yeba, azala ba kimia mo boye. Mobali oza sincère mobali oza lingio na bolingo solo eza na biloko moko oyeba okonote eza confiance ezala makasi ya mibale ozaza komikitisa ya misato abana kolinga dialogue parce que dialogue yango nini ezalaka montere ya bolingo po soki dialogue eza te bolingo edémarre te donc yango ndenge na expliqué bino mwa moke lelo tolobelisi mibali oyo bazwa babie na bango bakomisa ngo ndeye mitambo ndeti ndo bokopo ayebi ke mwasi la majorité ya basi balingaka bien bazalaka faible na babie matériel bapapa tokóma deya kotimbela bino mpe bamisusu mpe baza mpe bongo bahomme bongo mpe bafrappe mpe bamarie mpe po toyoli baka bacélibataire te bahomme misusu baza mpe frappeur mais aza mpe marie elongo ngo na yesa biso tosutukelaka babien te tosutukelaka babien te donc surtout na bamboko toza bamituka bambongo bakomba misala bien eza basexual eza eloko moke oza oblige olinga olinga te ocomprendre olinga olinga te eloko mosusu na biso mpe bamama ntango toyaka na poto tocomprendre ke ntango oye poto okuta bato basali 10 ans okuta bato basali 1 année okuta bato basali 5 ans okuta bato baza basali bambula ebele donc tozalaka vraiment na complexe wana te ya kotala bavia bato deya batokuti wana yango mpe mema biso na barêve ebele omoi fille moko jeune fille aza lokola ngai atambola na jipe bien asala boye oyebi te kesali ya 5 à 10 ans 2 ans donc il a travaillé déjà bien azwaki te ya concentration à comprendre pour le monde a caso verki pe na mo 4 makolo pour le monde a caso sala pe na place bien exactement quand ndinga koma ka le même jour abonga kité ezwaki ye pe mo temps ça veut dire yo pe zala concentré comme il comme il a de gloire à Dieu zala concentré nzamba ko fongola ba porte on comprend attendre le simbité pour chaque mboka ezana histoire nango mboka tu na ngai na costa onga na sala na mo 2-3 mboka na voyage na sala costa ke mboka tu ne bandeli e frappaka nango na ata soki oyoki okuta na chance omelaki te 1 semaine 2 semaines osali mais ezalaka na taille kofrappe yo nano po foza na histoire ya place yango ocomprendre donc tant tokomaka ntoka ntango soki oye po toseka azala no humble mais la pena maya mpe oyeba ke ozoenvie mpa baninga wana mipesaka ata 2 à 3 ans yo mpo okoma nango mosutukutu okoma ozwa kutu koleka baninga donc totimbela tofongola miso mpa bapere wana bayaka kosakanela biso basakanela biso to le passé problème te wana eza le passé dia eleki siko na mito tozovivre le présent et futur totimba mama kozala faible te eza te ke po ye po tosika oso toza na circonstance moko ya vie ozokelela mobali aprofite na faiblesité baza ebele oyo baprofite ya mwasi na faiblesité po ayebi ke yo misusu oyebi langi te ye ayebi langa wasunga yo ayebi ke misusu oyebi mboka te ye aza ayebi mboka kobanda kotambwisa yo ayebi makambo ebele koleka yo ayebi oza na mboka te kwa oye nani koya bapapa tokóma deya kotimbela bino mpe bolingo ya bafrappeur oyeba kaka bolingo moyaka na bamoto moko boye ma bolingo moko yaka bashosho moko bomonaka donc ayeko aye po aye po homme frappeur ayaka otia pena 4 ke mobali mo aye mais homme sincère te homme sincère yaka leso lomonake ndeti alingi te azo étudie yo nano ok en tout cas totimba lelo tolobelisi mibali sur 3 statuts ya mibali ok soki nzambe alingi émission oyo video soki nzambe alingi video oyo ekoya tokolobela toujours sur mibali mais na opesa na ntite te eza mwa surprise po biso tout oyebi ke surprise esalaka bien ok merci beaucoup Yannick Okito Aigle mon vieux na leli Yannick Okito Aigle mon vieux depuis Montréal nzambe à Montréal na leli mon vieux na leli talaka yo tolobi profil de Montréal bossa mboka bato sa te bango banani mon vieux na leli Jonas Teka, Bogar, moko boye. En tout cas, na pleurer Clémence Astrella. Moi, c'est à taille, moi, c'est à bois comme ma femme positive.
en tout cas yanga na Chacha Kisenge il passe à de nous Chacha Kisenge en tout cas massa nanga depuis Brésil São Paulo yo yanga na Pichu Lumande mon fils bossa pose là même quoi ba lobi ba to sa te bango banani mutu moko bien veut dire vieux moko bona ba mbongo na ye Pichu Lumande na leli Pichu Lumande en tout cas mobile alibala toleli tozawana en tout cas tolobi ya Christelle Zola ya ba Christelle toleli Bernice Florida motema ya papa grâce mama ya ba garçon Jordan Dibe motema ya papa pomi maman na pomi sonaleli en tout cas Redo Seke garçon de Brésil mbal mo bois kama master na kati na leli Blondie vous dit du boss motema ya Trisha mama en tout cas maman ya ba fille veut dire moi ça bois kama moi ça pas maman en tout cas ya bien médecine noire kikita médecine noire kikita na leli garçon disque veut dire quoi veut dire Fab gas na maboko na yo quoi veut dire maboko na yo motema na onde ya Fab en tout cas tout leli vraiment médecine noire kikita garçon de Brésil garçon mo ba so la bien na leli Irène Lokeba ma grande sœur propre Irène Lokeba motema papa Raphaël maman ya ba français veut dire ya na biso autre na solo là ma grande sœur yo yebi auto solo là to loba to voler tout vite to zo tout na facilité tala lelo Irène Lokeba ma grande sœur motema ya papa na biso semaine qui privé papa Raphaël na leli na lobi te komi siko na tango na bango di ba lobi to lobi boye couple moko boye soko moni bango ba pesi yo posa bolimi na couple ba jeune couple moko en tout cas couple bi King bi na Queen bi ya bino yango na couple moko boye pa mama quoi ba lobi ba to sate bango bandana en tout cas bino yango na couple bi King B et Queen B okay King B and Queen B ya bino yango na en tout cas couple moko bien couple moko ba jeune couple moko pa mama Lavania avayana li papa cher moi ça bois comme moi ça taille moi si mbisi Caleb Nzambe à New York mon partenaire privé il y a eu Pamela Paimaya na leli mon chéri Pamela Paimaya na leli Mirabel Pembele ma grande sœur motema papa Herman Pembele na leli ayo yangwana en tout cas ba mielina bolobi ni Christelle Zola ba Christelle ma chérie yangwana Rolika la garçon héros na leli relique la garçon héros mon vieux en tout cas na pleurer quoi talaka yo sala kande to solo la ki en tout cas ba miel na bolobi ni pona boro merci en tout cas pour la soutien na bino merci beaucoup pour la soutien na bino en tout cas na lela bino